Mwasi na ye, tata mwasi kaka na saki. Na kutim na bangwe zande ngwana. Mwasi wana zana droa ya rosimba mbongo. Oye bazo ya rotike lepo na kozwa soa dadite. Dadia tiki bana na ye. Entre 9 ou bien 10. Toroka biografi awa. Mbongo nyotu bazo pesa dadi. Mwasi zana droa rosimba te. Mbongo nyotu zoke. Na saki ya tata mwasi. Mwana dadi kupoma pesa ye polo wa pamba. Polo ya pamba. Problem. Luki polo wa pesa mwana na polo wa pamba bande konanga. Dadi ya bandagi musana ye. Azako sufri ye. Moko musala teatre. Batuwa mwana ngoza musala soni. Melelo tala. Babota dadi musu na fami na bango. Ba kundeli susu ba zwa bomengo. O ba zwi. Vina bango ko bongate. Dadi ya tiki bana na ye. Lelo ye wana kei. Bana barotanga, bana bakolia, mbongo kutu bazo boto la, mbongo kutu bazo bo, mbongo charge a bana. Nani ako zwe la bango, eza pasi. Doto leli, eza pasi, eza soni, peza mame, nzamba justice azali. Merci na bandero na biso apoto ya ba mama Chateau Rouge. Oyo ba lela kina biso, oyo ba saleli meme, prezident na biso dadi nzembo, to kaboli mawana bango. Na bandero na so ba bisika ndenge na ndenge ba souteni, biso na mwami ke, oyo ba pesi biso, en tout cas nzambe apambola bino, merci. Merci.